pepele liye na pamboli bana nzambe na poko alelo nzambe azamadam azo pesa biso pema ofele azo pesa biso makasi to pesi merci na bana nzambe nyoso oyo bazana monde entier en kolona lola apambola biso asali biso bolamu ko pesa biso ngolu pe makasi ya bazana bomo mingi basili kokufa mingi bazana ba prison mengana to bazana bomo to pesa nzambe merci bien meza elo ko pesa nzambe te bawo bakufa leke mawona elo ko te oyo bazana ba prison leke mawona elo ko te oyo bazana mbeto lopita bazana ba nkoma nkolo ngana to leke mawona elo ko te eza ngolu pe mawona nzambe tika te tika vile maboko na nzambe bone la pesa nzambe kulu ko pesa merci abatele bana tongo abatele bana janvier ti lelo kolo aza malamu yesu aza nzambe zala rekonesa na bolamu asali yo zala rekonesa na musala apesi yo zala rekonesa na libala apesi yo zala rekonesa na sante apesi yo zala rekonesa ya koyeba ye na travers saint esprit zala rekonesa na kotambo na kobanga nzambe po nzambe na zala bomo bibi ezoyebisa biso ke yesu alobi atikela biso promese ake kobongisa bisika kozwa kokamata biso bieneme liwa eza mikolo nyonso lelo mususu akufi moko aza na bomoi lobi mususu akufi lobuka na mbeto opital biene baka eza tellement difficile me ngana yo tozaa bone sante eza mawape ngolu na nzambe pesa nzambe merci mpo na bolamu pesa nzambe merci mpo na poko alelo mpe tongo na lelo pesa nzambe merci mpo na mokolo oyo omoni ane oyo omoni mpe fe ya ane ya desembre oyo okomi pesa nzambe merci mpo aza malamu toza lelo mosusu akopesa nzambe te bien aime mpo nzambe aza na nyonso avant na trône na ye ba 24 vers bazo postele ye soki osambeli ye te baanga akumisaka ye soki okumisa te nzete ekumisaka ye soki okumisa te bandeke na lolo bakumisaka ye soki okumisa ye te ngai nakumisaka na ngai ye mpo apart ye nzambe mosusu aza te yango abiene bezana esengo mpo na poko na lelo mpe mokolo na lelo bone fete na mabota na bino celebrer fête de la bonne nzambe bien aimé nyonso eza malamu mpo na nzambe mais eza mawa mingi na bato azofete mpo na mokili bazopesa banzete mokili bazokeli banganga bandoki koluka mokili oyo bazwa mokili bien aimé oseretourne enfer mais en réalité yesu aza mokonzi en réalité yesu aza nzambe tozopesa merci mpo na bolamu totana na kobanga nzambe 2022 ezala succès batemonage ezala bien aimé sala bila ya bomoi na yo banda janvier ti lelo décembre tala bolamu nzambe asali yo tala bacalvaire yo passé tala ba makambo ebele nzambe asalele bolamu zala rekonesa na nzambe wana bien aimé poka malamu bafete malamu na mabota na bino oyo baza malade nzambe apesa guérison oyo bazali na baprobleme baliwa consolation nzambe akonsole bino oyo nyonso baza na kimia te nkolo apesa bino kimia oyo nyonso aza na probleme azwa solution au nom puissant de jésus tika kimia na yesu oyo epesa mokite pe sembo na bino kimia na yesu eza na mabota na bino mpo nzambe na biso abongwani te lola epamo na moko na moko kimia eza na mabota na bino na komo na yesu kristo nzambe na bomoi mabai gloire a jésus kolo aza na bomoi.